Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Oui, Zambé, ton commission. Nous te disons merci et merci pour ce moment précieux. Pour epesami biso pona koloba liloba na yo. Zambé kitana lo la konza cette journée de prière. Oyo nyonso to ekobima na bambe na biso e utande pa na yo. Esprit nyonso to ya monguna d'opposition, sorcellerie, envoûtement na kati ya église awa to bebisa ngo to pameli yango na kombo na Yesu Christ. Il est Dieu. Le bele bana na yo, bilboyo esikolik na bango. Na kombo na Yesu Christ na sambi bongo. Amen. Masolo na biso ezali autour ya libala. Délivrance na kati ya mariage. Alors délivrance ya le kati ya mariage, to komi na thème oyo ezali kolobela la parole de Dieu dans le mariage. Liloba na Nzambe na kati ya mariage. Parce que liloba na Nzambe ezali est concerné vie mobimba. Boyebi lorsque Nzambe a ekopona bana Israël comme état son peuple, but ya Nzambe ezalaki nini? Nzambe akeleki déjà mokili mobimba. Akeli Bibwele, akeli Adam, akeli Eva, akeli le monde a commencé à fonctionner. Nzambe atala moni ke ndenge bato bazali ko vivre ezali ndenge moko ye moko Nzambe alingi te. Alors Nzambe préfère kinini ko pesa mibeko. Place bato nyonso to bazo vivre ensemble, esengeli mibeko ezala pour que bato ba se conformer na mibeko. Tozali na mboka na biso awa. Mibeko pe ezali, mibeko ya mboka mobimba oyo babengaka yango constitution. De mibeko ekambi mboka mobimba ya Congo. ONU ndenge ezalaka wana monde entier, ezalaka pe na constitution nango ya ONU, oyo eze concerné ba pays nyonso to. Bokomona ata na entreprise, ezali mibeko ezo concerné entreprise, comment entreprise eko fonctionner. Oyo babengaka règlement d'entreprise. Soki tokiti na niveau wana, tokiti sikoyo ata na niveau ya famille. Okomona famille aza pe na mibeko na ye. O epa na biso papa bakobi ko benga shérif. Ah, shérif soki aye. En tout cas, soki mwana kotite na 20h oza na fimbo. Epa na biso ler balambaka soki ozali wana te ler balambaka okolia te kolala nzala. Epa na biso soki mibeko ezalaka soki bosisi kolia il faut bosola kaka basani directement wana nde mibeko mama pesa. Bosisi kolia biloko basani il faut bosola directement. Omoni que même na sa famille mibeko ezalaka. C'est ainsi que Nzambe ekotalabi ndenge bana ne baza ko vivre il faut mibeko. Yango wana kitaki d'abord aponi peuple ya Israël. Dès aponi peuple wana Nzambe ekosala nini? Ayekobenga Moïse na Mont Sinaï. Ayekobenga mpona kopesa les 10 commandements mibeko. Lera bengi Moïse soki boteli mukana Nzambe zoloba boye. Nzambe bengi Moïse. Albi za Moïse na poni bino comme bozali peuple na ngai. À partir ya bakoko na bino Abraham. Na poni Abraham, Jacob na Isaac. Simena bango de bino bowuti. Mais ndenge boza ko vivre ezali ndenge moko Nzambenga moko na lingite. La lingi bo vivre na mibeko. Ayeko zo 10 commandements apesi Moïse. Abi boso mibeko yango 10 commandements. Kita parce que azalaki na ngomba. Kita benga bana Israël yo soto. Yebiso bango mibeko na sali yangoy. Commande 10 commandements. Premier commandement, vous aimerez votre Dieu de tout votre cœur, votre âme, votre esprit. Si que na 4e commandement, respectez le père et la mère, et que tu n'as pas 7e commandement, ne fais pas l'impudicité, pas adultère, ne volez pas, ne mentez pas. Zamba sali mibeko wana apesi Moïse. Moïse kende pesa bana Israël. Soki ba kolinga ko sali la mibeko oyo, alors ngai na kozala tata na bango bakozala bana na ngai. Soki ba koboya mibeko oyo, bango bafana na bango bakozala bana na ngai te baselo bango balingi ngape na selo yanga na lingi. Moïse ayiko kitana mibeko wana akuti bana Israël. Abi voilà. Na kendeki kuna 40 jours. Na kutengi na Nzambe. Nzambe batata na biso, Nzambe okelemo kinmobim. Nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, da bengi ngai. Albi ke bon, Nzambe aponi biso bana Israël comme état bana na ye. Mais soki tolingi kozala bana na ye,
voilà mibeko apesi yango. Soki bokolinga tolanda yango, tokomi bana na ye, ya komi papa na biso. Soki bokoboya yango, tokoma sikoyo kosala makambo ndenge na biso. Bomoni ndenge nini? Mibeko ya liboso ezali boye, atangi ti 10. Bolobi nini? Babeti maboko tolingi yango, bolingo kosala mibeko donc bolingi sikoyo ke yaza la tata, bino bozala bana OK. Den bolingi yango ça va. Bomoni ndenge mibeko esalamaki, Nzambe apesi mibeko wana pour que bato nyonso to basale lango. Mibeko en général. Nzambe sikoyo après leur avoir donné mibeko wana, Nzambe ayekosala sikoyo ba ordonnance. Ba ordonnance sikoyo pona kueteye ko détailler sikoyo mibeko moboko chaque mobeko ndenge nini kozala. De ba ordonnance sikoyo ebele Nzambe asali. De la seli ba ordonnance wana, Nzambe asali dans chaque domaine. Par exemple, pona makambo misal. Nzambe komona Nzambe akolobaki bon tout ouvrier mérite salaire. Moto nyonso to azo sali faut futa mbongo na ye. Omoni ke wana ezeli na kati ya 10 commandements te mais comme sikoyo ba ordonnance. Moto soko azo sala musala ebonge futa ye. Wana sikoyo ezeli mbeko ya Nzambe concernant makambo misala. Nzambe sikoyo koloba lisusu celui qui ne veut pas travailler qui ne mange pas non plus. Bomoni ba ordonnance wana ndenge bimi kote kona. Nzambe yekosala ba ordonnance concernant libal ndenge toza boy. Pona kobala mwasi il faut que no pesa dot ozo mwasi oya na ye. Mibeko wana sikoyo concerner mariage. Sikoyo mibeko wana pe e concerner sikoyo mariage sikoyo na kati ya kobala mwasi mibeko ezali na kati pe ya mwasi na mobali kovanda na ndako ya libala mibeko pe ezali. Obali mwasi bokene sikoyo bokoti na ndako ya libala. Voilà. Nzambe alobi ke bon na kati ya libala l'homme est le chef du foyer. Bomoni Nzambe ayekoloba non ndenge bozeli wana na kati na bino wana chef azali mobali. Mwasi azali molongani na ye azali compagne na ye. Ndenge Nzambe alobi ke bon je vous ferai votre semblable mwasi akozala compagne na yo akozala accompagner yo. Et votre aide semblable. Nzambe aseli ndenge wana sikoyo atie mibeko na kati ya libala. Ndenge pe ayeko tie sikoyo mibeko wana Nzambe akoti ti na chambre. Alobi ke bon na chambre voilà ndenge nini esengeli sikoyo bovanda ndenge nini esengeli bosala. Dès komona alobi na chambre wana alobi bon ne vous privez pas l'un de l'autre. Wana ezali verset Nzambe alobi ke bon mariez-vous dans le Seigneur. Nzambe alobi ne vous privez pas l'un et l'autre. Donc à moins que pour les besoins de prière. Nzambe alobi ke bon ata bokoti sikoyo na kati ya chambre à coucher bozolala. Nzambe akoti pe na kati wana pe mibeko ya ndenge nini faut esalam. Alors d'abord ne vous privez pas l'un de l'autre. Donc moi c'est akoko boya mobali te na mbeto, mobali pe akoko boya mwasi na mbeto, à moins que Nzambe alobi à moins que ça là d'un commun accord, c'est-à-dire boyokani que mon lelo to vanda muto na muto côté na ye, à moins que boyokani peut-être pour vous allier à la prière pour que vous semblez ensemble. Alors vous voulez vous semblez ensemble, vous avez la sainteté, pour que vous se priver boyité maman lelo yo kola la ngambo ngawe ya ngambo parce que tout ça na prière. Boyokani, Bible zolo beke à moins que ça la de commun accord. C'est-à-dire, okoko ko na chambre ndenge wana. Maman lui que bon, ngai papa, nazoko ta ba prière na ngai pona makambu songolo donc makambu ya tovane mwasi na mobali ezate pona ba prière. Soki mobali aboyi, maman yo ko boya te. Parce que Bible dit que faut ça de commun accord. C'est-à-dire moi ça le bi oui, mobali le bi oui. On est-ce que yo bokoki ko s'abstenir. Mais ce que yo moi sur le bi non. Mobali a le bi oui, non ya moi sino e ko primete, boza obligé bo sangisa kaka nzoto. Ndange moko. Ce que mobali a le bi que bon, maman, ngai nazana ba prière nanga mikolo yo, donc na moni que yo tokovanda ndenge tovanda kate. Tokosangisa nzoto te. Ce que mobali a le bi ndenge wana. Moi ça le bi te gai makambo na zate ngana zana posa na yo. Mobali pe akoki ko appliquer yango te, il faut appliquer oyo moi ça lobi parce que Bible a lobi que il faut ezala de commun accord. Ce qui accord ezalité et lokwa ne kusala mate, c'est-à-dire que vous ne pouvez pas vous priver l'un à l'autre. Bokoki ko boya ko sangisa nzoto te à moins que ezala pour la prière. Bomoni ke Nzambe mibeko ya asali mibeko en général. Asali mibeko ndenge bato ba vivre ensemble. Aye koko tati na chambre à coucher. Au sein de vous appelez mibeko pour na chambre à coucher. Amen. C'est dans ce cadre-là. Bon monaki dernièrement dimanche, to le bagi que bon Nzambe pe asali ndenge nini faut salamak.
ndenge nini faut salamaka Zamba ye koloba lubi ke bon voilà ndenge nini sengeli bo vendre oy Zamba lubi relation contre nature c'est-à-dire Zamba seli makambo na ndenge na ye ndenge Zamba keli mwasi na ba nzoto ne ya mwasi Zamba ye kokela mobali na nzoto ne ya mobali Zamba iskoya koloba ke bon soki boza na chambre voilà ndenge makambo ifengeli e salam Zamba de mutalo biango mibeko wana sikoyo Zamba sela ndenge ya chambre sikoyo yo moto sikoyo mibeko Zamba ya lobi wana yo lobi te Zamba lobi boy que non il faut moi c'est azali boye ga mobali sikoyo to sangisa nzoto ne na boye yo mobali sikoyo ko boye bite Zamba yo biko sala makambo te ba decision wana nga na boye yango ga il faut sikoyo nazwa na sima nga il faut nazwa boye mibeko Zamba wana aboye yango Zamba ya bu yango wana ezokisala nini infamie ezali nini yango malédiction soki bozo sala biloko ndenge wana boboyi ba relation comme ko sala ba relation contre nature contre ça c'est-à-dire que ndenge Zamba sengalité ndenge Zamba sala yango te bino bozo sala ba relation contre nature ezo sala nini ezo créer ce qu'on infamie na kati na bino ezali nini ezali malédiction ezali vie mabe bokende liboso te ba malédiction ba kolanda bino parce que boza kolanda makambo Zamba lobite amen wana siko ezali nini mibeko ya Nzambe na kati ya mariage la parole de Dieu dans le mariage Zamba zo continue koloba ndenge wana ti ndenge nini sengeli bovanda ndenge nini makambo wana tolobaki yango mingi dimanche passé lelo sikoyo tozo continue kaka na kolakisa bino mibeko ya la parole de Dieu na kati ya mariage tolobaki toyebisaki bino encore boy pona kolobaki botala Nzambe ye moko Nzambe lera ye kwa bala mwasi Zamba lubini Zamba bingana ya kubala mwasi kaka boy te il faut mwasi azwa nanu toilette eza nini kosokole kolongole ba salite nyosto azana ngo avant azwa mwasi mobali avant bala mwasi avant azwa mwasi il faut mwasi asala toilette c'est-à-dire que kolongole makambo nyosto eza simana ye na pesa bino pe exemple okomona makambo ana na ebiango to kata makambo ana na sena mona makambo ana mingi okomona mwasi akokende libala ya liboso akusala na fausse couche sima ye ko simba mwana soko tali yaya na ndenge moko otali yaya na ndenge moko otali grande sœur na ndenge moko mais ndenge ni bateau nyonso to avant abota mwana simba mwana il faut akufala nani mwana liboso pona nini il faut ça la fausse couche pona nini pourquoi ils ont landana eza makambo moko boye ya famille na bango la famille bango basala bilakeli basala ba alliance que moi si na kati ya libota na biso avant asiba mwana il faut asala nanu sacrifice ya mwana liboso asala fausse couche wana déjà moto eza esprit eza mwana kokasa te que fausse couche ezali eloko moko ya pamba te d'ailleurs à propos ba fausse couche nazobisa bino ke mikoloyo desiko ba occultiste na ba sorcier ba komi siko kolinga kosala okomona occultiste okomona na pesa bino exemple ya na pesa bino kaka exemple ya tata moko anakutu mokonzi mampinga soda vraiment gradé ezalaki na famille moko botala papa oyo mokonzi mampinga bandi ensemble na bandeko ne mususu bandi ensemble na bagrade kaka ndenge ezalaka ya basuki caporal bandi komatamata mais lelo bakomisa kaka na niveau ya après caporal soki pe grade nini ezalaka wana bakomi wana muninga atikale kaka wana amoni mone mususu amati grade quelque temps après amati grade quelque temps après akomi sous-officier quelque temps après mati ye kaka place ya kangama na kangami ti mususu akomi vraiment officier supérieur ya zaka kaka place atikali wana vi na itala kaka soko zali vi ba grade amuke wana ndenge ba condition nango ezali ndenge wana mais mususu amati ba grade pourtant bakotaki armée mukolo moko amoni moninga amati ti akomi ba grade wana botala un jour bazako vendre bazako kende komona moninga ne wana ndenge nini papa nga bien papa yo koma ba pété nga kaka place tika nga na zeta madame vio nga na kobonga ndenge nini ya zo bisabi yo moko kaka nga moko kaka ndenge nini papa nga moko nga swingpula kuna nga moko mbele na komi kaka na grade na nge matata habita soko lingi tout dépend de toi abi na lingi olingi ok soko lingi oya bon tobeta masoro bakuta na ndeko wana akoyebisa bi bon ngai
nazalaka na mutu moko boye tosolaka na ye masolo soki olingi toke obetoli masolo epai na ye soki bosoli na ye bien yo mpe okomataka le mingi te omati papa wana oyo amataki grade te wana bamemi ye epai ya ndeko wana abe yo mpe olingi ozwa bagrade nalingi nazwa mpe bapete ko papa motala moninga tomati ndeni ya komi mosika ngai naza kaka boye abi bon ça va mais condition eza kaka moke donc okopesa biso oza na bana okosala sacrifice ya mwana moko ata ya moke wana soki osali sacrifice okomona lobi pete emati apres mosusu emati obana okenda kaka ndenge wana olingi nalingi bapointe mwana bibo na bana nanga boye mwana oyo ok d'accord nde na pointe mwana ndenge wana tata wana balisi ko bagrigri na ye asali boye abendi esprit ya mwana wana abendi asala boye esprit ya mwana ezoya te ameka boye mata boye pour que ezosimba te nganga wana ayebisa ya bitala eloko ezali awa bapriere ya mwasi na yo nde ezoempêche ke tozwa esprit ya mwana oyo yo kende sikoyo epai ya mwasi na yo convaincre ye eza pression ya kobonga yalingi kobonga te explique ya comprendre que non soki alinga bonga apesa kaka maloba ke bon bozwa ye soki kaka maloba wana bala moko esprit ya mwana ekoyawa tokozwa esprit ya mwana tosali nanga makambo oyo lobi omati grade okomi soki capitaine soki nini tata wana tala ndenge azongi akuti sikoyo mwasi na ye abi makambo ezali awa il faut tobonga mwasi abi il faut tobonga ko mais mpo tobonga il faut otika nanu priere priere esali nini nakobonga abi te bapriere na yo ezoempêche ke tozwa mwana na biso oyo tokende kopesa ekona tobonga mwasi alibi nini mwana oyo ya ngai naseli ndefu mwana libumu topesa nini mpo nazwa mbongo mpo tobonga te papa naboyi alibi naboyi yo mpe loba naboyi loba encore naboyi boni boyi ko sikoyo mwasi aremarke ka bon donc nga mpe naza importante parce que soki ezalaka mpo na bapriere na nga te mbelebele esprit ya mwana ekende alinga epai yeba eloko te soki bayaki kotuna espace kuna epotani nango aye sikoyo tala ndenge azosala proposition abi bon omoni mwana oyo soki komi asa botami akufi nauti epa nganga kuna nganga alobi te biso sikoyo tokomi kosala na bana oyo basi babotami te parce que toboyeki kokende basimetiere wana lelo okende simetiere lobi simetiere ezotia ka mingi alors sikoyo tochange système yoka sikoyo tokomi sikoyo kosalela morne ou bien fausse couche parce que eza kaka esprit omoni soki mwasi asali fausse couche bato bazomona kaka na te eza fausse couche bakomona kaka eloko moko pamba mais eza kaka ndenge moko fausse couche wana na mwana 2 ans 3 ans 5 ans akufi eza kaka ndenge moko parce que eloko bazwaka ezali nde esprit ya mwana oyo ya fausse couche na esprit ya mwana 5 ans ya 40 ans esprit eza kaka ndenge moko esprit ekolaka te esprit eza kaka esprit eza nzoto te ke ekokola donc ezala mwana oyo aza nanu fausse couche aza déjà na esprit na ye na mwana oyo asa botami esprit eza kaka ndenge moko comme bango bazwa kaka esprit alobi te kopere kasi na mwasi na yo comme ye azoboye parce que mwana wana asamoni ye asalingi ye mwana abotami boye na boye yango wana sikoyo pour ke toboma ye nde aza koresiste kende na ye kaka yokani na ye kaka agumba zemi so kaka agumbi zemi 3 mois après comme ça tosala bagirigiri wana sikoyo asala fausse couche leta kosala fausse couche sikoyo biso tokozala kaka esprit ya mwana wana eza kaka ndenge moko tata wana azozonga lisusu abi bon mwasi nanga tala il faut tobonga comme sikoyo oboyi ke tozwa mwana oyo parce que omelisaka ye omoni nde okomi kolinga ye opesa ye na kombo d'accord sikoyo tozosala boye il faut gumba zemi wana lelo kogumba yango sikoyo bango bazwa kaka fausse couche wana eza kaka ndenge moko tozwa bajipe tobonga tokende liboso mwasi alobi meme mpo na bongo nasala nini naboyi yo mpe loba naboyi parce que eza kaka mwana bomoni c'est ça makambo ya ba esprit wana c'est ça makambo ndenge nini sikoyo balingaka oboma sikoyo mikolo oyo omoni kaka moto te asali fausse couche okanisa te ke fausse couche eza kaka eloko moko simple non eza basacrifice kaka ndenge moko wana eza basacrifice alors sikoyo qu'est-ce qui va se passer na lisolo na bandaki koyebisa bino la parole na kati ya libala la parole doit être faite na kati ya libala na kati ya libala il faut liloba ezala sikoyo
na histoire on a bitumino wana sikoyo epotani ndenge nini, c'est-à-dire que moi si aboyi kopesa ni mwana ni fausse couche obali pa lobi que bon ngai nangi na bonga comme yo oboyi ngai libali na biso ekokufa nganuluka na kaka mwati mususu na kobala oto usane makambo wana parce que yo oboyi moi si pa lobi abi ngai na boyi pona libali kokufa ekufa nango ngai na kosima makela motu te libali wana pe ekufaki bon mobali akei akene osali sikoyo koluka basi mususu o basalaka na makambo wana mwasi pe aboyi akei na bana na ye na bazemi na ye pour éviter que baya kopesa lisusu na makambo wana kozanga parole na kati ya libala. Soki papa oyo azalaka na parole akokaki te komona ke po yo ozwa mbongo il faut sikoyo okende kosala sacrifice ya mwana. Il fallait aiba soki azalaka na parole, c'est-à-dire kozala na parole ezali nini koyeba liloba ya Nzambe, koyeba ke soko olingi ozwa mbongo eutaka wapi, eutake pa Nzambe. Nzambe ye moko azoloba na liloba na ye que tout l'or et l'argent m'appartient. Bongo nyonso tout ça appartient na Nzambe. Tout l'or et l'argent m'appartient. L'or et l'argent m'appartient. Donc olingi kozwa mbongo kende pa Nzambe, senga ye mbongo yenda akopesa mbongo. Satan pesa kambongo te, Satan pe asaleke eloko te. Nazo bisa bino eloko ifo boyibaka na sina lobaka na ibite na prière mosusu. Satan asalaka eloko te, boyebe eloko ona Satan ata fourmi ya pamba ndeko moko bokota yemba alobi ata fourmi ya pamba salate. Satan azali créature lokola ngana za créature yo za créature télévision ba créer yango ndako ba créer yango Satan pe ba créer na Nzambe azali créateur te, créateur ezaka ka yemoko Nzambe. Satan n'a jamais créé ako créer ka pe eloko moko te. Bomoni ndeko moko bope alekaki na télévision bato ba exorcisme ou bande ko expliquer makambo bato ba bongola motema ba seli ba conversion azalaka ndoki aloka baleka pe na télévision ba expliquer pe makambo wana penga pe na expliquer kango jour moko dernièrement pe kala mingi te il y a 2-3 semaines donc moko pe aleka na télévision abeleki na télévision a expliquer pe ndenge makambo abandoki wana ezaka ba je moko muke même ata mbongo oyo bato balukaka mbongo Satan asalaka mbongo te. Mais bokoko bitune me kasi mbongo oyo Satan apesaka bato wana eutaka wapi. Je vous donne un exemple. Je prends un exemple yanga kutu te mais pratique. C'était il y a à peu près un mois dès que mon groupe il y a sorcier reconverti avec la télévision il est tenté d'expliquer. De quoi est-ce que journaliste azotuna ye? Abi mais yo lobi aux andoki aux sorciers. Oui. Prouvez biso aux sorciers. Oh, kaka na télévision en direct boy. Prouvez biso que yo vraiment au constat makambo bandoki basalaka. Abi bonga na ko prouver yo. Abi prouver batu en direct na télévision. Abi bon, nenga naza boy. Biye moko zali ya 100 francs, ba 100 francs ya pamboy. Abi omoni biyoyo ekokuma biye moko ya $100. Abi oh, kaka en direct boy. A expliquer boy. Abi omoni bongo ndenge zali boy. Satan salaka mbongo te. Nako kena ndenga molili. Nakoti ata na wenze. Na moni mwasi moko bazoteka ta modele mo bazoteka ta bilu mutu mo bazoteka. Nako bende na tiroir ne wana bia ya $100. Ya ko chaka te ponga na zokena ndenga esprit, na za invisible. Nako yiba $100 wana na isiko na changwa. Yo komona yango. Mais ye place atikeli wana soka me ko sala inventaire mama wana akomona kazana maka $100. Albi salam. Ipwana en direct boyo abarada saneka basara kawana beti boyo arada finalement boop bien wana ya $100 et demi. Totali bien wana journaliste a jamais bien ils a bien solo bien ils allaient inventaire bien oyo ils allaient bien ya solo. C'est-à-dire que ceux qui bakeme matana États-Unis à sala ka bien wana a vérifier numéro a communiquer numéro yo numéro ça ya bango vraiment basala. Mais yo bien ngwe wutu wapi albi a wuti place wana akena kato mama moko bazaleki wana azoteka azaki na ba bongo ne na sac afongoli sac wana aibi $100 wana nde ayenangwa na molili nde yango. Donc ndenge tozala boy soka meko sala inventaire kuna akomone kazaki $100. Totali pe biya wana tisi avant il fait émission abino bozala na kene kozon $100 abato
asimi encore kaka na maboko boy asali bo toyo akena ndenga ya mulili bup a remettre $100 n'est pas mamwana afuna maboko boy eloko ezate bomoni que Satan asala kambongo te pour que Satan aso eloko il faut ayi bango epa ya moto donc komona moto aza bazongi moto aza na étoile aza na mbongo mingi moto ana bazue bakosela makambo ya kindoki bayibi mbongo ne wana bakonstituer stock dès sikoyo Satan fait le transfert qu'on ne pas à Moutouana et qui n'est pas à Moutoumousous. Parce que Satan a salana le logoté, a goûté qu'elle a pu le logoté. C'est ça, Satan. Donc, ce que Moutazo qui n'est pas à Satan, que Satan a fait ça y est, Mouton il faut aller liboma. Et loko il faut Moutou, bah tu vas comprendre ça. Yozo qui n'est pas en gang, ko senga ya comme so riche. Mais Moutozo qui n'a pas so riche wana, li papa pamba là tu ozo moneke, asa nangote. Okomona ndako azo vanda, Moutou kate lokoté. Mais Mouton a zolbake, a comme ça yo riche. Mais est-ce que tu ne peux pas réfléchir? Satan a maillé était, attends, ils a pas mis face à la maillé. Mais au moins Moutouana, ok, pas bon, bon, n'a pas moi n'anga, n'a pas ma botte n'anga, au comme sanga riche, au salipe biloko no pesi, au monisco yo, abandi ko peso bandi ko zo mbongo. Mais aux hommes tout na teme. Pourquoi tu me sais les yémo côté abane na azal na vie bien, bane ne peut bazala bien, azal na building maison mais quoi il y a 5 étages, 14 étages, azal le bloc bien parce que moko de mutanzo sala mbongwana. Ça ne peut pas vous faire réfléchir. Bato ba keneke pas banganga wana ke o, na ke pas nganga na ke pas occultiste, asele langa kisi. Mais pourquoi yémo ko azana mbongwana? Pourquoi akosela ngo mutu? L'air plus ko kende wana, o mona ko biso bon, pesanga $100, pesanga $200 pour ngana peso yo $1 million. Mais il faut être malade. Il te demande $100 pour qu'il y ait à peu près 2 millions de dollars. Est-ce que c'est le cas? Mais comment bakendaka dengi bato bakendaka ndenge nini? Bazalaka vraiment bakangi bango mayele. Satan n'a rien. Kosala kerrer wana te. Pardon, kosala le wana te. Botala papa oyo mopinga soda, ba ebise ba bipona kozwa grade, yaka pesa mwana ozwa grade. Non. N'est-ce pas que papa oyo soka yebaka liloba? La parole, bon, l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du président de la République, ni du Premier ministre, ni du général, ni de... L'élévation vient de qui? Mais alors? Mais pourquoi ce que Tatawana, l'élévation, donc il n'est pas un gangawan d'un côté sur l'élévation. Est-ce qu'on est l'élévation? Mais non. Maman ya boya qui avec raison. Maman ya boya avec raison. Nzamba simba ki motema ya bi non. Kokendete. Kopesa mwana te ozo mi pesa nde yo moko. Kopesa mwana te ozo mi kaba ozo bibisa vi na yo moko. Aboya ki le ba le pe kufaki. Nzambe pati kaka batandenge wana te. Maman na zo ne vi mususu ya bien continuer na ye. Papa ya kenda wana ko sala biloko ne wana po zo bozo ya muke wana. Sûrement kapotana nango na kanisi peut-être asa kufa na ye. Vous vous rappelez, vous vous rappelez, n'a pas un exemple de Machao. Il y a maman Mokoboye. Il y a mon qui bon, il faut azal la vie à Jeep, azal la porter bas conteneur, aucun de Asie, à mon niveau à la vie à Kitoko. Il fallait qu'un débat Congo, il fallait que a bébé sans autre mobile naie pour qu'abana kusala bilokwana asala kyango effectivement azwaki ba jeep abane kusala nanga mais aliki pour na 10 ans les à vivre ndengwana te pendant 10 ans asala kinini bilokwana ekufake et koki ko mele ses côtés Satan ko kopesa te Satan quand il donne par la main droite il retire par la main gauche à vivre vie dans ndengwana c'était une jeune femme à vivre vie dans ndengwana pendant 10 ans et après bilokwana ekufake moi ça na sagini azwaki liboma azuli bomba asongoli bilamba ke et puis amoni ravin azokaniseza mai a jeté boizale ki ravin akoya kufi bakeko le otebem. C'est ça kolinga kozana vie en bango. C'est ça kolinga kozwa bénédiction et pas Satan. Non, la bénédiction vient de l'Éternel et pas ensemble dit mo konde place bénédiction ezala. Et le lobepe so lobake la bénédiction de l'Éternel est celle qui enrichit parce qu'il ne se fait accompagner d'aucun chagrin. C'est-à-dire que d'aucun chagrin il existe. C'est-à-dire que ce qui Nzamba a foulu au cours vous avez 5 millions de dollars, ou tant que tout le kambazate, au cours vous avez 10 millions de dollars, 100 millions de dollars, aux autres vivent dans le cas comme l'âme. Mais ce que vous avez bon, n'est pas Satan. Satan bien a peut 10 millions. OK. Après ce 10 millions, mais comment on dengenin
10 millions, bon. Chaque boutou, il faut sumbaka olia nyewan. Et ça la ka battu du souzouman. A sumbaka na toilette, donc ceux qui ont besoin de kangiye, a kusala to akenanda, a sali yango par après à yango. Donc comment le lobu ana azaka na bajip. Le lendemain wane kangiye encore akekuna boup a sumbika kabongo. Bazalie belawa. O bolanda kwa na wona zomone viki toko te, viki toko. Est-ce que ça ensemble il faut qu'on landa? Ba mi bani mususu wana balata basala ba période mobali asala ka période. Donc azawana zo sala période ya ta 30 jours. Mais okobima boye au moni mobala zo tambola bien. Ah mobali wana zana mbongo apesa tala te. Transport $5,000. Mobali wana mbongo apesa tala te. Apesa tala te kende pa na ye. Okobele vendre pa na ye. Au moni yo zo lata ba servir ta période ye pas zo lata ya ye. C'est quoi le bas des sous? C'est ça. Vie à comment que bon, vie à bozu, bon ça la bien. Dewana. Non, s'il vous plaît, papa, s'il vous plaît, maman. La bénédiction de l'Éternel est celle qui enrichit. Et que ça l'accompagne de la chagrin mon côté. Ozu mbongo ozu, ozu mituka ozu famille ozu. Il n'y aura jamais quelqu'un qui viendra te demander des comptes. Gana binde komoko. Nambushimai. Azoluka badiama parfois komona oya kangi de kwana na moni atimoli mukikaka 1 mètre azu jama munene. Amoni wana atimoli. Siko azutunda bango mais ndenge nini nango ko bandeko. Ngana timula kana ukenda tana 5 mètres na zo zoate. Mais bino kaka muke bobozu. Abi olingi soko linga kaka foka tubeta masolo. Masolo soko ko kwa ndengo wana ko kutu masolo wana te. Ko ka kutu te. O soko lingi fo bakato nanu musapi. Oyo bakati omwa musapo yango ndeko bana ko produire ba diamant. Akeye bakati musapi. Lobi abandi ko so ba diamant wana ti abandi ko so mbongo asali na comptoir mais ça qui combien d'années? 3 ans pamba. Ndezela ki bazo peso le kwana bakati o bibi mikolo. 3 ans après azoko takaka ndenga timula kalibulu ndenga boyoka ke mabulu ekweli mutu na kati wana azana kati kuna ekweye bakundie na kati ndeni nete kundeki na kati akufi te ye moko te, c'est-à-dire milimu wana basi banuriri ete pendant 3 ans sikoyo bazu mulimu na isiko ya bandi pe kwenda kusela batu mususu. C'est ça vie ya batu wana. Non, mais pour olingi nini? Pourquoi vivre 3 ans au mourir boye alors que tu as toute une vie? Liloba na kati ya mariage. Vous avez la parole, c'est-à-dire oebi nzambe, oebi liloba ya nzambe ko applikango na kati ya libala oko vivre na yo bien. Oko vivre na yo malamu, vino kende liboso. Yo za na kati ya libala. Nzamba lubike na kati ya libala, l'homme est le chef du foyer. Foyer zalini, zali libala. Oya lubi mbeko zali nzambe. Yo siko komo wana kati ya libala bite émancipation. L'homme chef anani. Ngai pe journée de la femme. Journée de la femme. ala taka jini singa pena zo ya ngajini ala taka kamini boyko donc sikoyo obarili makambo yo siko komi chef e komi siko mulobali alobi boy yo lobi boy alobi boy yo lobi boy e komi ndenge nini komi ya makofi komi non wana ezali balate parce que vous allez ko appliquer parole te na kati ya mariage. Femmes, soumettez-vous, aimez vos femmes. C'est ça que Dieu dit liloba ya nzambe sikoyo na kati de ya mariage. Parce que liloba nzambe ezali na mariage, liloba nzambe ezali na école, liloba nzambe ezali bipsikanyo stu ezali na travail, il y en a partout. Mais atozo liloba nini liloba nzambe na kati ya wapi na kati ya mariage. Tobeti ni samba boko. Bandeko namoni pratiquement égal 5 minutes. Donc on continue dimanche prochain. Na kusuki saka pona koloba boye. Na mukanda ya so ko passer biso verset asuka ko passer biso 1 Corinthiens 7:39. 1 Corinthiens 7:39. 1 Corinthiens 7:39. To suki saka na verset wana. 1 Corinthiens 7:39, Zamba Zakaluba boy. Une femme est liée aussi longtemps que son mari est vivant. C'est-à-dire que moi, si libala, une femme est liée aussi longtemps que son mari est vivant. Aussi longtemps que moi, si na mobali, bazako vivre ensemble, mobali a profité. Moi, si azali lié na mobali wana. Mais si le mari meurt, ce que mobali a confié, elle est libre de se marier. Moi, si azali libre de se marier, à qui il veut. A pas le mouton, nous toi lingi.
Seulement que ce soit dans le Seigneur. Des places là, n'habite à cette yangoine. D'abord, à Balubike, aussi longtemps que vous vivre ensemble, vous allez profiter. Non, moi ça c'est lié dans le mariage, c'est-à-dire que à cause de la kindumbate, à cause de la fidèle, bazana on va ensemble. Mais ce qui mobile à koufi, moi c'est quoi commis libre. Balubite que ce qui mobile à koufi, c'est quoi il faut qu'il n'y ait pas pasteur. Alongola yo bag asala boyende siko bomi libala te mubeko déjà c'est le bique mobali le da kaka kufa boyema mobali akufi automatiquement la femme est libre. Les alités qu'il faut pasteur à cholo boko, il faut pasteur à salo boko comme liberté. Pasteur a comme saka mutu liberté. Oya comme saka mutu libre c'est l'inzambe. À partir déjà liloba oyo. Le bolobi que ce que mobali akufi moi ça comme libre boyete. Mais cérémonie ni sous olingi. Biloko na cérémonie ça la kaka ponda ko peut-être au lundi sabato, mais ça n'a rien à faire na liberté à moi si. Et puis elle peut se marier à qui elle veut. Que ce que moi si comme mobile na kufi, il faut qu'elle soit leka mobile, faut qu'elle soit kuluta mobile, faut qu'elle soit biloko na te. Moi si akubala moto, yeboko alingi. Moi là azali libre akubala moto alingi. Mais zamba lubinini seulement dans le Seigneur. Pour la nini? Zamba a insisté que il faut bala kaka dans le Seigneur, c'est-à-dire bala moto yo, vous allez dans le Seigneur. Quand on est chrétien dans le Seigneur, il faut chrétien dans le Seigneur, il faut que nous soyons ensemble. Pourquoi Zambazolinga Makamboy à Tozongi Lango dimanche prochain? Parce que ceux qui sont nous dans le Seigneur, tout le monde Makambo a. Obali, moi si Oyo Aza dans le Seigneur, Obali Mobali dans le Seigneur. Là, beaucoup de gens ont dit que vous voyez Nambet, Mobali n'a pas comme Baluka. Oh. Ndenge nini nzamba lubi tabite ngai na linga kaka boy makambo na nini mwasi moko boye ndeko mwasi moko boye azol babi ye lela kobala alinga kane kobala frère en Christ te ndeko mwasi pone ndio limba frère te po modele ngana lingela ka biloko wana soki na beli frère en Christ akuya kubisanga ke wana zeli ba mariage ba relation contre nature ngakutu ya ndenda linga. Donc, ceux qui n'ont pas la frère en Christ, à quoi vous dites que non, Zamba le biboye, relation contre nature, t'es mbadi. Gaï kunete. Donc, bah, n'angai mu pagano. Parce que ngana dinga biloko ba pagano wan. Omoni, yo siko ko bala moi ça modèle wan. Moi ça c'est chrétien te. Yo mo bali siko yo, okoyi ko sala biloko wan te. Moi ça le bite ngai faut zo na ngaka ka boy. Yo le bite ke, Zamba le bite ngai faut na kuzo na ndenga ya liboso. Yo siko zo. Boko yo kanate, mais pourquoi que ko bala mu pagano? C'est pourquoi l'homme a le besoin de il faut vous marier rien que dans le Seigneur. Moutoy boko salana ye bozo le loba moko. Et ça boite ba papa. Mais il faut cela, même la Bible le dit que batumi bale ba ko tambola nzela moko te, soki bazo kanate. Mais yo ni tambola nzela moko na mariage. Bozo kanate, mais tambola nzela moko ndengeni. Boko tambola nzela moko te. Parce qu'il est beaucoup de nbetu na kati ya libal. Mobala zo le ba ke bon, Bible zo le ba ke non, ne vous privez pas. C'est-à-dire que c'est ça que dit la parole. Mais yo sikoyo, ce que vous dites le bewana te. Okomena moninga le pesanga le bité na boy. Mais le lobelu ba bité makambo le bewana nga na ebi angote. Omoni ke sikoyo bosuki, bokumisiko koswa na libale kozala te. Il faut bozo balana dans le Seigneur. Mobale aibi nzambe, moi ça aibi nzambe. Wana makambo nyusu tekende liboso. Amen. To beti nzamba boko. Bon, Togosouk Sawana, Tozu déjà rébellé. Donc, la parole n'a qu'à mariage. Et ça, ma Solomon, quoi, ça est belé, tu peux continuer, mais belé. Il y a beaucoup de choses à faire. Tu sais quoi, yo, les bazoui bisanga, na maman, na bande comme soussou. Babi, mais papa, bon, il faut atténuer ma mouké parce que tozana bana, tozana. Gana yebisi bon bon nabi, mais gana za pasteur, kakaya bino batun bozana salaute. Là, pasteur a plus d'1 million de personnes. Tu as dans la télévision. Si tu as papa ou bien un couple, tu as un couple. Mais tu vis la Kishasa Mobimba. Tu as un message, félicitations, papa, Makambo, tu es quitté, tu es vis la biso, tu es comment il faut faire Ndengenin. Parce que Makambo Boye, c'est dit tabou. Zoua bénédiction, zoua voyage, zoua mabala. Mais place les Kambouezali, Makambozo bebela ba ibi angote. Makambo epe les sous. Ba para ba démissionna. Ba koko ba kufa. Ba na biso bazo kola oyo. Oya ko bena bango pembene ke mwana yaka. Ozo kanilibal.
tali libala basala bo bana wana mutu akobisa bango makambo azate parent pe ayibisaka bango ngo te azoka soni mama pe ayibisaka bango azoka soni bana ngo pe bayibi makambo te baokena kaka ngulu boye desko bakomi kopengwa me bakambo bato bakoye bango ndenge nini ngana biso bango nabime bozo beke nazako kokota na kati kabime nanu kutu na koti na kati te pona ntokoti na mbetu te me lesko tokokote siko na mudiza makambo bokaka matoi siko tozali nanu kutu tokoti na muzindo te tozana na ibandeli me siko leri tokokota siko na kati ya likambo siko tosala ndenge nini hein bon tokotelema tosala ne fût que des intentions. Intention liboso zala kaka des intentions kolobake to semble vraiment Zambe apesa yo vraiment daba o babali nanu te muto ya ibili loba derima na ibisi vini na bibe linga mobali linga mwasoyo azana mbongo te aza kitoko te azali mais azali na Yesu na kati parce que Yesu azama mafuta Yesu a changeaka lelo yo kolinga mobali parce que azali na mbongo oyibisu sa mbongo te den na bino dernièrement na bime okomona okolinga mobali ndenge wana parce que azana mbongo azana boy su sa mbongo oyibaka te jeune fille mususu ozolinga mobali asalaka wapi te albi asalaka ba faire ba faire ngo azana magasin te namona ke na magasin te mais namona ka voyage ka bon ayaka na ba conteneur te mais bongo ebela mbongo azaka nango bon wana zanga te bon wana asalaka ba faire na ye ngana muna ka pesanga mbongo mais mi fautellement mayele ozo vivre na mutu affaire asalaka oyebite ayaka kaka na ba mbongo azo pesa yo mais lobi yo kokende nde jeune fille moko boya azali na mobali na ye bavanda kaka ndenge wana bavanda na kati ya ndako batiaki moustiquaire ndeka ba moustiquaire ezali mwasi na mobali bazana mbete moustiquaire ezala kaka ndenge ezalaka wana alors que l'air baza kovanda mwasi na mobali mwasi bon batala kaka likolo mwasi atombola likolo boye atiana muto mobali pembeni boye atala boye likolo kaka ya moustiquaire wana puku vraiment atali azotala bango boye na se wana ndenge bazobunda wana puku azali wana azotala mwasi asutuki mbala moko boye atala boye puku ko atelemi na moustiquaire wana azotala bango ayibiso mobali ne bona tala puku mobali azotala bo asali yo nini ndenge nini asengani ebite asali yo nini tika makambo wana tika ye ozo comprendre teke makambo eza mulili olingaki jipe yango wana sikoyo mpuko ye wana sikoyo azotala bino mokolo moko azosala kaka ndenge wana bup kaka lere kaka bazana makambo na bango wana mpuko atelemi kaka wana mwasi azongi lipapa wana pop abambi puko ndenge mobali na abetaki ye ndenge baswaniki na mobuli na mobali na ye osali yo nini aza ekelamu ya Nzambe osali ye puni ndenge baoccultiste bayebisaka bato bomoma bakankrela te bomba bapuku te baza bikelamu ya Nzambe te bango basalelaka biloko wana bakotaka na kati ya biloko wana pour que basurveille vie ya bato batala vie ya bato omoni mobali ayebiso ke non pourquoi wana kosaleleko te pourquoi azotelema azotala bino ozobengana ye buka ozobengana azosala kaka tuma maboko boye azotala yo osala boye bukili ebeba linga mobali linga mwasi oyo aza na eloko te okomata muke ngana ebisaka bato nabi mama basi na ngai oyo nalingaka ye nazalaki na deuxième graduat boyebisanga deuxième graduat okopesa mwasi eloko nini opesa bakaye kaka te bon kasi ye na bandenge nazokende classe nazoya nake obeta libanga nazo atamwa quelque chose nazokutu ta ya kozwa ta barésumé te naokende pa moninga na ngai bibe lelo nazalaki na cour te bozwaki nini tozwaki boye pesanga syllabus bapesi ngango na ye napesi na bime mama bongo kosala photocopie eza te est-ce que okokopiele ngai afandi ne kaka la pauvre dame abandika kosala kokopiele ngai tititi parce que bongo mpe ya 10 francs ya kofuta photocopie eza te tobanda baétudiant est-ce que lelo oyo toza so baétudiant Nzambe apambola biso te c'est ça linga ta étudiant mais azala na Yesu na kati vie eko changer
au lieu qu'on ait un Jeep pour que lobby au compte cimetière. Donc semble to ibisa Nzambe ke Nzamba lola Nzamba apesa yo oya bali na te moto azana Nzambe na kati oya sa bali Nzamba za capable ya kotia liloba na kati na ye Nzamba bongolaka Nzamba apesaka oya bali na te eza la veuve eza la divorcée asenga Nzambe atia na nzela na ye mobali ou bien mwasi oyo azana liloba apesa occultiste kolanda mituka te kolanda Egypte mususu komona namona ka ba jeune fille mususu okomona zo tambola soki mutu ajipa atelemisi wana atelemi mbala moko mais soki frère apamba zo sala boye ya makolo abengi bonjour atela kaka boye aboni mutu makolo na poussière boye bonjour kende na bonjour no nazala musalate ye bonjour akondima kaka mutu ajip wana nde mami wata Dis-moi bonjour, on est peut-être le bikou nezali. Zamba de apesaka, zamba ete. Ah, vraiment. Yo ko sambela, zamba pesa na apesa yo. Ezala na libal, ezala na kati ya libal, ezala déjà uza divorce, uza veuve. Muto ya zana liloba. Parce que mariez-vous mais dans le Seigneur. Muto vraiment zana liloba. Oya ko banga zamba, devient au kenebo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Etoni na posa na yo na koluka elongi na yo kolo mimonisa motema nanga etoni posa na yo na koluka elongi na yo kolo mimonisa zala nanga simba kodima nanga mokana yo nanga. Amen. Toko sambele mutu na mutu akusambela Nzambe afungola ye zela libala. Oyo aza na libala te yebisa Nzambe afungola yo zela libala. Soko zaja na libala yebisa Nzambe afungola zela libala na bandeko na yo. Ezala mobali ezala mwasi. Ezali kaka teke mwasi ndalukaka libala mobali azuluka libala te mibali pe bazali balukaka zela libala. Sambela oza jeune fille oza jeune garçon oza na posa libala Nzambe afungola zela libala. Nzambe afungola ndenge nini acha na zela na yo muto yo azali na liloba moto ya kokene no liboso yo ozali déjà marié yebisa Nzambe afungola zela libala na bana na yo ezala basi ezala mibali. Même soki lelo bazana numike okoza na mwana 15 ans yo koloba teke no kana kosamble pona yete sambela Nzambe afungole pe zela libala. Priere okosala lelo ekosala dans 10 ans. Nzambe apambola kama kama ubo Nzambe azopambola lelo priere osala ki il y a 10 ans. Priere ozosala lelo ke Nzambe afungole zela libala bana na yo soki mwana no azana 12 ans priere wana Nzambe akoyoka ngo abombi yango Nzambe akufaka te asali priere no wana après 12 ans mwana no pe zela libala efungwami à cause ya priere osali lelo kokosa lelo ko wana te. Sambela senga Nzambe afungola yo zela libala ezala pona yo pona bandeko na yo pona bana na yo mais zela libala apesa muto yo ayebi liloba parce que Nzambe alobi ke il faut vous marier dans le Seigneur. To sambeli na kombo na Yesu Kristo.
motema nanga Nzambe fukola. etoni na posa na yo nakoluka elongi na yo kolo mimonisa otema nanga etoni na posa na yo kolo na ngai nakoluka elongi na yo kolo mimonisa zala nanga zala nanga simba kondima nanga nakobila yo kolo atabakose kanga sedela motema nanga anamona mboka na yo zala nanga simba kondima nanga nakobila yo polo atamikaka dano sedela motema nanga manamona mboka na yo. Amen. Nzambe na biso apambole bino. Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras.